na kombo na Yesu Masia. Nzambe alingi biso mingi ndeko na ngai. Alingi biso ya solo. Bolimbi siko to bani na retard, mais to bani na retard te. Po esengeli ki pe mwana aleka, po pe bazalaki na oya ko partager elongo na bandeko. Nzambe alingi biso mingi. Apesi biso kimia, apesi souffle de vie. Yango esengeli na soto kumisaka ye tango nyonso. Maloba ko kozanga biso tana monoko bien aimé. Nzambe atia maloba kitoko na monoko na poto kumisaka ka ye. Soto kumisi ete to kumisa nani. Aza malamu. Masia nanga. Ezala nkanga monene. Ya kokoisha satana. Alléluia. Ese biota na biki te. Komba libote to kobika te. Komba libote kobiki kabiso te ndeko na ngai. To kobika kaka na kombo na Yesu Masia. Aza malamu. Aza malamu. Yango to kanga miso na biso to kobondela pona kobanda. To prier na kombo na Yesu Masia. Éternel de tout puissant, te précieux merci. Merci Nzambe na bika moi na moment oyo disposé sur pour la kokuta na ngana ndeko na ngai. Oyo ezali na rendez-vous na biso à chaque lundi. Nzambe to tiki moment oyo na maboko na yo mon Dieu. Molimo mo sang toi ta contrôle de sika oyo Nzambe. Père de gloire boma ki bomoto na biso mon Dieu mon roi. Oyo to koloba na mnoko na biso ezali sidi l'éternel. Molimo mo sang to sunga biso Nzambe na bikamo. Ta oyo ezala motu ya pour la bandeko na ngai. Elongo na ngai. Na kombo na Yesu Masia nde tobondeli bongo amen. Alléluia. Ya solo ndeko na ngai. Yesu Masia alingi biso. Apesi nga na opema. Apesi biso makasi. Lelo ete. Molimo mozo na sungi to sala ka sujet de prière. Sujet de prière pe ezali ko tokobondela lisusu. Elongo na nga na bino na nzela na ligne oyo. Nzamba alingi nga na ndeko na ngai. Molimo moso na sungi to sala ba sujet de prière. Oto bengi yango na intercession. Ya solo ndeko na nga pona nini to sala intercession parce que prière ezali pe en faveur to kobondela pe pona bandeko mususu. Intercession ezali po to kobondela pona biso moko. Peut-être ezali ko prier pona bandeko mususu pona baka bandeko mususu. Ya solo nga na to kuta na bonne santé. Kasi ezala bandeko mingi pe bakoki ko koma na biso na tango oyo te. Ezala bandeko mingi pe santé permettre to kutana na mokona lelo esengeli nga na to bondela pe pona bango eza pe na bandeko musu o balembi bandeko musu bavandi na bandaku bazokoka soko ke ko prier te bazokoka soko prier te yango nga na bino na mokona lelo to ko bondela pona tina bandeko te nzamba sunga bango nzamba yokela bango mawa pota zali malamu. Ce qui était totali, to fungoli na mokanda na 1 Timothée 2:1-4 tous les gens ko ba bisonini Timothée dali ko exhorte donc avant toute chose à faire des prières, des supplications, des requêtes, des actions de grâce pour tous les hommes, pour les rois et pour ceux qui sont élevés en dignité, afin que nous menions une vie paisible et tranquille. Car cela est bon et agréable devant Dieu, qui veut que tous les hommes soient sauvés et parviennent à la connaissance de la vérité. Et Timothée a exhorté biso ete esengeli na biso tomema basupplication na biso tomema barequête na biso baaction de grâce na biso epai ya Nzambe po te tomene une vie paisible. Yango ete nga na yo tokozwa position ya prière tokokende kobondela Nzambe ete Nzambe asunga biso liboso ete tobanda ete tokopesa Nzambe oyo merci tokozala reconnaissant na oyo eseli mpo na bomoi na biso tokopesa ye merci po te mokanda na Apocalypse 1:17 rendons grâce à Dieu tout puissant qui était et qui a pris la possession de son règne. Yesu Masia azali malamu tango nyonso tozala bomoi tango nyonso apesi esengo tango nyonso abateli mabota tango nyonso apesi biso kimia esengeli nga na yo tozala reconnaissant
liboso na nzambe wana yango tokopesa merci po tabatela kibiso bana tongo kino na mama oyo apesi biso souffle de vie abati ya solo tobimaki tokendaki na banzela kirikiri abati bana biso na banzela na klasi kasi mingi pe bakomi na pokwa oyo te ngana oyo tozwi grâce ezali grâce ndeko na ngai ya kokoma kino na mama oyo yango tokopesa nzambe merci koloba na ye ti azali malamu na bomoi na biso tobondeli na kombo na Yesu Masia éternel Dieu tout puissant Dieu des armées Père de gloire topesi yo merci nzambe tokumisi yo na moment oyo Yesu Masia merci pour la grâce yo pesi biso nzambe epesameli na bato nyonso tute kasi yo permettre ete tozala na kimia o permettre tozala na santé o permettre nzambe ete biso tokutana lisusu na nzela na singa oyo yango topesi yo merci nzambe yango tozali reconnaissant mpona oyo osali na bomoi na biso nzambe na bikamwa tozali reconnaissant na babienfait na yo mpo toza malamu alleluya ya solo ndeko na ngai tokopesa nzambe oyo merci mpona grande fidélité na ye envers biso butu moi azali kopesa biso esengo apesi biso souffle de vie apesi biso santé apesi biso esengo na mitema na bafamille na biso apesi biso oyo ezali ete ya motuya oyo ezali biso tozali kopema ezali ya solo kopema mpe kolamuka chaque jour ezali habitude te kasi ezali se ngolu na ye yango tokopesa nzambe oyo merci topesa ye merci na oyo asali na journal lelo topesa ye merci na oyo nyonso tu ya disposaki mpona bomoi na biso alleluya tobondeni Éternel Dieu tout-puissant, Zambé na bikamo, to peso sous merci Zambé, ton étolio du sous, to élevé sous Seigneurie na yo, to élevé sous bon Zambé na yo na butu na lelo, na o sali na bomo ina biso Zambé, ya solo ete, on zali ko renouveler butu mo intelligence na bomo ina biso, yango Zambé tika ete na butu na lelo, ete to za la reconnaissant, tika ete na butu na lelo Zambé, biso to peso se merci, yawe o yo sali, motelo moko ko sala ngote Zambé, ko pesa biso pe makino na moment oyo Yesu tika biso to pesa o merci tika to lo ba ete ozali nzambe tika to lo ba ete ozali mo bateli mabota na biso tika to lo ba ete yonde mo bateli na solo tika to lo ba ete yonde mo pamboli nzambe na bikamwa merci pona to nyonso tiaki na journal na bomo ina biso ya solo to tambola ki nzambe to memi ba voiture to keina ba rendez-vous kasi nzambe o komisi biso na bandaku na kimia po ozali ko batela bandeko nyonso baza na misala o na ba komi na ndaku te Yesu to yebi eto ko batela bango yango to pesa o merci na kombo na Yesu Masia aliya solo ndeko na ngai Bible bina biso ete na mokana na Colossiens kuna ezali koloba na mokana na Colossiens 3:15 to na suka nango ete etengena so toza la reconnaissant na ba bienfait en Nzambe toza la reconnaissant na oya sali toza la reconnaissant na oya zali ko sala butumo na bomo na toza la reconnaissant na pema oya pesi biso tala bati la kiso bana de 1er janvier kino na mokona lelo yango esengeli ngala yo toke koza la reconnaissant esengeli ngala to pesa Nzambe oh merci pour l'amour na ye et tenga na to la reconnaissance total eti ya linga ki biso ti ani na niveau ete a sacrifier ki mwana na ye kaka moko o te ya ki la moki a kufeli ngala yo mwana na ye a selekete disumu moko te kasi biso batelo mokili to yini e to beti e tikino to memie na croix kasi ye ngo esaki pote ko kisama pote biso to za kimia yango esalaki po ekokisama po te biso tozwa esengo tozwa na vie moko paisible yango tokozala reconnaissant mpo na nzambe oyo na oyo asali na bomoi na biso atindaki mwana na ye aye kokufela ngai na yo topesa ye merci na bolingo na ye na grande fidélité na ye oyo azali kosala komimonisa butu moi na bomoi na ngai na yo tobondeli na kombo na Yesu alleluya éternel Dieu tout puissant Dieu des armées topesi yo merci nzambe na bikamwa toelevé sous seigneurie na yo mpe tozali reconnaissant nzambe kotinda mwana na oko kitana se moko kufela ngai na yo ndeko na ngai ete nzambe na bikamwa tika ete biso to pesa o merci mwana na yo nzambe na bomoi ete na sala mokili oyo yawe ete bandimi ko baka ye ba meme eti na croix et pas iwape alobaki tout est accompli et pas iwape mema ki ba fardo na ngai amema ki ba sumu na nga pote ngana benga moto na estengo pote ngana za la délivrer yawe merci nzambe pour la bolingo na yo merci pour la grande fidélité na yo merci pour la bolingo no jali ko renouveler butu mo na bomo ina biso merci na ko batela mabota na biso merci Yesu Masia na oyo sali merci Yesu Masia na bolingo na yo merci Jésus Christ de Nazareth pour te yo ndima ki nzambe na bomo o mema mikumba na biso na kwa Golgotha yango to pesi yo merci yango to jali reconnaissant na butu na lelo ngala ndeko na ngai to pesi yo merci nzambe o za malamu o zwa lokumu hallelujah
Ya solo ndeko na ngai de Corinthiens 2:14 ezali koloba na biso te grâce soit rendue à Dieu qui nous fait toujours triompher en Christ et qui répand par nous en tout lieu l'odeur de sa connaissance. Yango to ke koloba lisusu ete Nzambe merci pour ta triompher biso, merci pour te biso to a triompher la mort na ngomba Golgotha pour na biso to zwa kimia, merci pour ta triompher la mort pour te biso to zwa vie auto zalango to kopesa Nzambe merci pour te triompher la mort azama la na bomo ina biso asali akokamo na bomo ina biso ete surtout que tozali na bonne santé bana na biso na bonne santé bandeko na biso na famille na bonne santé yango to pesa merci alléluia zama la Nzambe to élever sous comme na Nzambe pour te triompher la mort na ngomba Golgotha olobaki ete tout est accompli Yesu Masia to pesa merci o mema mikumba na biso na ngomba Golgotha pour te biso to za la sauver pour te benga ma juste Nzambe to pesa merci Nzambe ozamalamu kumbama na yo Yesu Masia haleluya Jésus ya solo ndeko nanga tokene ko adorer Nzambe oyo bote ya lobiete asepelaka na adoration pe na ba louange azamalamu na bomo na biso tokene ko adorer to pesa ye merci to neto la bon Nzambe na ye bote na li 4:8 ezali koloba na biso te tu adoreras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur de toute ton âme et tu le serviras kaka ye moko par la puissance na ye yango nde biso toza na bon moy na nguya na yende biso tozwi kimia yango toke ko adorer ye ko noto la bon Nzambe na ye to benga ye na ba kombo nyoso tolingi to élever seigneurie na ye to neto la bon Nzambe na ye na bolingo na ye likolo na biso butu moy to neto la ye na oya sali kata bon moy na biso to kumisa ye to sanjola ye alléluia tana Dieu ya wena bikamwa to adorer kombo na Nzambe to kumisi yo Yesu Bible obiete to ko adorer yo et que tu servi kaka yo moko Nzambe na bikamwa po to zali mokonzi ya bakonzi to bengi yo le roi des rois Nzambe to bengi yo mokonzi ya libota na biso to bengi yo Jehovah Rafa Nzambe to bengi yo omnipotent Nzambe ozama lamu kumbama na yo Yesu Masia netolama na bomo ina biso zwa lokumu Seigneur Jésus-Christ na Nazareth merci Père de gloire na bolingo na yo merci na ozali kosala Yesu Masia ya solo biso to benga ka Nzambe ya mabote belé olingi biso Seigneur yango pesa biso kimia yango te se retrouver la santé kitoko yango te se retrouver Seigneur na moment oh Nzambe na bon moy tika to neto la bon Nzambe na yo tika to neto la seigneurie na yo Nzambe na bikamwa tika to élever yo Yesu Masia o zama la mingi umama na yo neto la Nzambe o bongi na lokumu likolo na se mosusa zalitie bobele yo Yesu Masia yo Nzambe na bikamwa yo Nzambe okotika la Nzambe okotika la Nzambe mabota na biso ozali Nzambe ozali Jehovah Rafa Jehovah Nissi Elohim Seigneur na notre bon Nzambe na yo na kumisio Yesu Masia na opportunité oyo opesi biso otokutani na santé malamu to kumisio Nzambe na bikamwa po bolingo na yo leki Nzambe na bombo ina biso yango ezali kotina biso to adorer yo yango ezali kotina biso to kumisa yo ya solo Yesu Masia ovoloba qui était créé l'homme à notre image Yesu sala kinga na image na yo Nzambe o sala ki biso na image na yo o sala ki biso Nzambe po to adoraka yo osala kibiso Nzambe to kumisaka yo yango na butuna lelo ngana ndeko nanga Yesu tozali ko kumisa yo yango na butuna lelo ngana ndeko nanga Yesu tonetoli yo tonetoli bo Nzambe na yo haleluya ozamalamu okotika na Nzambe kumbama na yo Yesu Masia haleluya Seigneur yango to ke kobondela ete molimo mosantu a diriger ba vie na biso molimo mosantu a diriger ba pa na biso molimo mosantu a conduire biso na vraie vie molimo mosantu atamsa bombo ene ya solo konangai na bomo na biso esengete modimo mosantu akondi ba vie na biso to senga te Nzambe to tamsa vie na biso biso mokote to tamsa bomo na biso no lenga biso to lingite kasi to tamsa bomo na biso c'est le Saint-Esprit modimo mosantu a guider ba pa na biso na nyoso to kosala partout to kozala to bondela ete modimo mosantu akondi bomo na biso to bonde na kombo na Yesu éternel de tout puissant de désarmé ya solo Nzambe tobeleli molimo mosantu akamba bomo ina biso Yesu tobeleli molimo mosantu atambusa vie na biso vie ndeko na ngai Seigneur molimo mosantu conduit biso ya ona bikama to lingi ete to tambusa vie na biso lo lenge biso moko to lingi te kasi to tambusa yango sur la puissance du Saint-Esprit kamba ndeko na biso tambusa biso na nzela na yo to tambola na vie et sainteté na kombo na Yesu Masia alléluia ya solo ndeko na ngai to kele suko belela ete maona Nzambe likolo ya ngai na yo maana Nzambe likolo bandeko
ete bandeko nyonso tu oyo bavandi na bandako bandeko oyo balembi tobelela nzambe ete ayokela bango mawa atushe bango beto batelema ya solo bible elobi ete torachete le temps kaka mikolo ekomi mabe tokobondela nzambe akita mawa na ye na bandeko bavandi na bandako akita mawa na bandeko balembi. Alléluia, tobondeni. Alléluia. Éternel Dieu tout-puissant, Dieu des armées, to pesi o merci nzambe to tiki bandeko nyonso tu oyo balembi nzambe bavandi na bandako yawe molimo mosantu kende ko rappeler bango Saint-Esprit kende ko toucher bango toucher milimo bandeko nyonso bavandi ya solo makomelo bete to racheter le temps car le jour sont devenus mauvais ya solo ndeko na ngai yo avandi na ndako molimo mosantu kende ko interpeller molimo mosantu kende ko convaincre mitema ya solo bible bete na mikolo suka batu bakokoma mitema makasi bakoboya koyamba liloba kasi Yesu Mathieu lobi ete oyaki na mokili oyo po biso tozala sauvé yango nzambe na marana yo okitisa yango na mitema bato nyonso tu oyo balembi nzambe yawe kitisa marana yo na mitema bato nyonso oyo bavandi na bandako ete baningi koyoka su liloba la nzambe te kasi Yesu Masia oyokela bango mawa nzambe kitisa marana yo na mitema ndeko nyonso tu oyo yaningi koyoka ta parole de Dieu na matoi na yete yawe na bikambo kele ko toucher modimo mosantu kele ko interpeller mitema ya bato ete ba bongo la mitema bandeko non ba yebi yote modimo mosantu yokela bango mawa kele ko sunga bango sunga ndeko nyonso tu na kombo na Yesu Masia. Hallelujah. Alléluia. Ya solo ndeko na ngai et mon canana Hébreu 9:22b et dans le koloba bisote sans effusion de sang il y a pas de pardon. Ya te toko bondela nzamba yo ke la biso mawa na tamboli na biso nzamba kitisa mawa alimbi sa biso alimbi sa pe bandeko nyonso tu oh non ba yebi nzambete oh bazali ko tambola na vie ya molili ete nzamba za capable ya ko limbisa bango nzamba limbisa bango a toucher mitema na bango po te ba bongo la mitema balongo na ka molili baya na kao ezali ya limia to kubondela ete molimo mosanto asunga pe makila na Yesu Masia ekele ko sanctifier biso makila na Yesu Masia peto la biso am ko pe esprit na bomo na biso makila na Yesu Masia ekele ko peto la bandeko nyonso tu o na bakati na ba famille na biso bandeko nyonso tu o bazana libanda to ke ko belela na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Éternel Dieu tout-puissant, Zambé na bikamwa, yawe toye ko belela yawe na bomoi, mawana yo Zambé, na bomoi na biso yawe, limbisa biso yawe, limbisa biso Zambé, soki ete to salaki, o esepelisa ki ote Zambé, na mokolo na lelo, yetu to sengo limbisa biso, limbisa pe bandeko na biso Zambé, limbisa bandeko na biso Zambé, o nanu bayebi yote, o nanu bazana na molili, Yesu Masia, lekala ko limbisa bango, tobeleli modimo mosantu, aleka ko rappeler bango, a convaincre mitema na bango bonimo mosantu convaincre mitema na bango pote bazonga na kana Yesu Masia pote bazonga basala retour à la parole yawe na bikamwa mawana yo Nzambe ekita na bandeko nyonso tu mawana ekita na bandeko nyonso tu yawe oyo nana moma o bazali nanu kotuka liloba na yo yawe tobeleli mawana yo Nzambe na mabota na biso mawana yo likolo na frère na nga mawana yo likolo na sœur na nga mawana yo Yesu Masia mawana yo Nzambe oh éternel Dieu bobele yo ozali capable ya kolimbisa biso Nzambe toke ina epai na moto mokilite ya oto epai na yo Jésus Christ Nazareth pote yo no moto limbisa ka Nzambe Yesu limbisa biso ne tamboli na biso limbisa biso Nzambe na bikamwa. Hallelujah mon Dieu mon roi. Hallelujah. Ya solo ndeko na ngai to keleko bonela na réveil spirituel na vie ya bandeko nyonso tu o bavani na bandako ya bandeko nyonso tu oyo ete balembi ya solo na moment oyo ezala makambo ebele pe elembisi bandeko mingi bandako kele prière bandako kene na église kasi suite ba problème suite ba maladie suite likambo songolo esali ete ndeko zongi sima yango to keleko bonela yango na lobaki na bandelete intercession ezali prier pour na bani misusu yango na journal le to tiango disposition pour la ko prier pour na bandeko to ke ko senga ete Nzambe a toucher mitema ya bandeko nyonso balembi a toucher mitema ya bandeko nyonso bavana pour na tina likambo songolo ya solo ndeko na ngai likambo songolo lembisa biso te ya solo ndeko na ngai likambo songolo ko kosa kondima na ngai na yote to ke ko belela Nzambe asunga ndeko nyonso tu oya vanda na ndako oya lembi suite problème songolo o pe maladie lembisa ye to
tobelela ete nzambe akitisa mawana ye na bandeko. Alléluia. Éternel de tout puissant, ya solo de tobeleli nzambe. Alléluia. Tobeleli mawana yo nzambe ekene kokita na bandeko nyonso tu yawe kanisa ndeko nyonso avandi na ndako ya lemba yawe kene kotushe mitema na ye likambo songolo evandisi ndeko na nga Yesu tobeleli okitisa mawana yo molimo mosantu kene koconvaincre ndeko oyo avandi na ndako ya lembi molimo mosantu touche ye atelema touche ndeko na nga atelema. Alléluia. Yesu oza wana nzambe lobaki ete toye pai na yo biso so tout tozali charger oko décharger ba fardeau na biso ndeko na nga vandi na ndako ndeko na nga vandi suite likambo songolo Yesu tobeleli kele ko toucher ye convaincre motema na ye ya telema abongola motema ndeko na nga yamba yo Yesu ndeko na nga ndimela yo comme Seigneur et Sauveur. Alléluia. Na kombo na Yesu Masihi. Donc ekobondela pour la bande konoso balembi ya solo ete milimo na bande mingi ezali kotelengana ya solo ete milimo bande mingi evandi na bandako kasi to kesu kobelela ete Yesu Masia akele ko toucher bande konoso o bavandi na bandako bande ko oyo balembi ete baluka liboso bokonzi na likolo pote Matthieu 6:32 ezali koloba biso te recherchez premièrement le royaume des cieux et la justice de Dieu et le reste vous sera donné par-dessus tout. Ya solo to kobelela na bandeko nyonso so bazali koluka na bokonzi na se na moi oyo na bandeko nyonso bazali koluka richesse na se na moi oyo na bandeko nyonso so bazali kokangama na bisenga mokili oyo batie nzambe na deuxième position tokokobelela ete nzambe atouche mitema na bango nzambe arapele bango ete esengeli ete batie nzambe na première position esengeli ete bayamba Seigneur comme Seigneur et Sauveur bayamba Yesu Masia na bomoi na bango batie Seigneur et Sauveur na kati na ba vie conjugale na bango batie Seigneur Sauveur na ba projet na bango batie liboso nzambe liboso le reste kopesa melabiso toke kobelela na ba am nyoso tu oyo ezali perdi na mokili oyo ete nzambe rappeler bango molimo mosanta toucher bango Yesu Masia ye moko azala wana pona ko convaincre bango bandeko nyoso tu oyo balembi bazonga na nzela na nzambe toke kobelela kotika bango na première position ete ba nzambe asala te batie na première position le reste ezala na sima tobonde na kombo na Yesu. Alléluia. Éternel de tout puissant totiki bandeko nyonso na maboko na nzambe nyonso tu batie biso na mokili liboso babosani yo nzambe esengeli ete totie na première position Yesu touche mitema na bango yawe rappele bango esengeli totie liboso ozala na première position nzambe poti makome lobi toluka liboso bokonzi na likolo yawe litombani nango totie bisengo na mokili liboso litombani ni nzambe totie bilamba liboso litombani ni nzambe totie oyo ezali bambiansi liboso ete tobungisa kondima na biso nzambe touche Yesu Masia na mama na yo kene ko touche mitema bandeko nyonso batie na deuxième position Yesu Masia tobondeli kene ko touche mitema ndeko na ngai nyonso balembi bavandi na bandako nyonso bayebili loba na ote nzambe molimo mosantu kene ko touche bango nzambe touche bango Yesu touche bango bazongela yo nzambe basala retour à la parole bazonga na vie ya chrétien bazonga na vie ezali ya kotambola na yo batambola na vie ya sainteté batambola na vie ya crainte na yo Yesu Masia yawe kene ko touche mitema bandeko. Alléluia. Alléluia. Ya solo ndeko nanga soki yelete tofungoli mokanda na Bible na mokanda na biso na kuna na Philippiens 4:19 ezali koba biso te le réveil vient lorsque nous prions. Soyons prêts à les recevoir. Bible nous dit réveil jour temps tozali ko prier. Yango toke ko bondela na bandeko noso ba boya ko prier. Bandeko noso to ete bazali ko kota doute, balingisi ko sambela te. Kote prière ezali ko ba biso ezali dialogue, ezali ta oyo biso to solo la kana nzambe. Prière ezali ta oyo biso to memaka ba supplication na biso pa na nzambe. Kaza na bato mingi ba kota bolembu na prière. Ezana bandeko mingi bazali suko ko bondela te. Ba ko peut-être une minute balali bakobonde la pete na sina bonde la kinala la kaka yango toke ko bonde pour la bandeko wana to senga te nzambe a réveiller bango bandeko mingi balali ezana bandeko mingi balali pongi ya molimo to belela ite réveil spirituel e kota la bandeko to belela réveil spirituel e kota la ba famille na biso ya solo ngana to zali ko prier ngana to bonde la na ba famille na biso ezana bandeko mingi non ba yebi Yesu Masia te ezana bandeko mingi pe ba yeba ka Yesu Masia kasi
kokokisa ba problème mokili o bazongi sima ngana yo senge to bonde ya pona bango to ke kotika bango na baboko na Nzambe to bete Nzambe akene ko réveiller bango spirituellement to bete Nzambe asunga bango pote balamuka na pongi o bazana ngo balamuka pote bazana éclairer yango to ko bonde na kombo na Yesu éternel de tout puissant ya solo Nzambe to tiki bandeko na biso na maboko na Yesu to bolendeli ete ba o nyoso tu yawe o balani pongi ya molimo o bazana kati na pongi yawe kede ko lamusa bango o nyoso bavandi yawe kede ko teremisa bango yesenge na bango ba terema Nzambe esenge na bango bala mukana pongi pote basalela yo esenge na bango bala mukana pongi Nzambe Yesu Masia to beleli yo Nzambe na bikamo kede ko lamusa bandeko na nga reve spirituel kota na vie na biso reve spirituel kota na vie andeko réveil spirituel kota na ba famille na biso réveil spirituel kota yawe to beleni réveil spirituel na ndeko na ngai na frère na ngai na sœur na nga na bana na biso Yesu réveil spirituel kota yawe to longwa bandeko na ngai balongwa na pongi Yesu bandeko na ngai balongwa na pongi po tozala éveillé Yesu to ningi tozala éveillé Nzambe yawe kangola biso Nzambe na bikamwa longola bandeko na ngai na pongi baladi yawe la musa bango Yesu Masia bandeko balembi yawe telemisa bango na kombo na Yesu Masia haleluya ya solo ndeko na ngam tozali komona ete na soki tozali na Ephésiens 5:14 Bible ezali koloba biso te réveille-toi toi qui dors relève-toi d'entre les morts et Christ t'éclairera ya solo na minute obingana tozali kobondela eza na bandeko bi baza toujours ya kolala Yesu Masia azali ko interpeller bango na mokala na Ephésiens bete balamuka na pongi o ezali ya bakufi soki balamuki ete Yesu Masia ako éclairer bango yango toke kobondela ete Nzambe asala ete bandeko nyonso to o baladi ponge molimo ba o balembi na prière ba o bali koyoka liloba la Nzambe te to bondela ete Nzambe asunga bango balamuka na ponge molimo pote Christ a éclairé bango pote Jésus Christ est la lumière Jésus Christ est la lumière du monde ya solo ndeko na ngai Bible ezali koloba na biso te Yesu Masia alingi biso to la lumière alingi to demeurer na ténèbres te yango to kobondela bandeko nyonso ba o bazana ka ténèbres ete Yesu Masia asunga bango molimo mosata interpellé bango balamuka na pongi na molimo pote bazala éclairé yango to bonde na kombo na Yesu Masia alléluia éternel Dieu tout puissant Nzambe na bikamo to beleli ete Nzambe osunga sugande kola ngai oyo nyonso tu aza na ponge molimo oyo nyonso tu alali yawe sunga ye alamuka Nzambe alamuka ya solo ndekola ngai lamuka la pongi ta oyo ekomi mabe esengeli ete tolamuka toza réveillé tolonga na kaya ya ténèbre toya na kaya ya lumière tolonga na kaya oyo akoyinana toya na kala ya Nzambe Yesu Masia alingi biso tozala éveillé Yesu Masia alingi biso totambola na vie ya sainteté yango tokobondela ete Nzambe touche motema ndeko na nga oyo alali pongi ete yani koyoka liloba la Nzambe te pongi ezali kaka te ete yo olali pongi physique te pongi ezali pongi oyo olingi koyoka liloba la Nzambe te olingi koyoka bapaster baya koteya yo te olingi kokende na église te olingi kobondela te olingi kotambola na vie ya masumu yango tobengi yango pongi ya molimo esengeli ete totelema tolonga na kaya masumu toya na kaya oyo ezali ya Nzambe Yesu Masia akoéclairer biso Nzambe ete touche motema ndeko nyonso tu oyo azali na vie ya masumu oyo alingi kobongola motema te yawe touche Nzambe na bikamwa touche mitema bandeko na kombo na Yesu Masia alléluia Jésus alléluia tokokobondela mpona bandeko nyonso tu oyo culpabilité ekoti na mitema tokokobondela oyo motema ya incrédulité ya solo ndeko na nga Bible ezali kote ya biso bandeko bazali koyoka liloba na banzela na babise partout bazali koyoka liloba kasi tozali komona ete mitema bato ekomi makasi bato balingi koyoka liloba na Nzambe te bato balingi kobondela te bato bamipesi na bisonga mokili oyo bato bamipesi na affaire na bango baboyi kokende koyoka liloba na Nzambe baboyi kokende évangéliser yango toke kobondela na ntina bandeko nyonso tu oyo baboyi
boyi koyoka liloba ete nzambe a rappelé bango nzambe a rappelé bango ete na moment oyo esengeli na bango batelema na moment oyo esengeli bayoka liloba na nzambe balonga na kala oyo ezali ya mabe balonga na vie ya désordre balonga na vie ya masanga balonga na vie oyo ezali ya impudicité ete baya na kala ya nzambe yokobondela mpo na bango ete nzambe asunga bandeko na biso na kati na mabota na biso na entourage na biso nzambe asunga bandeko tobondeli na kombo na Yesu Masia Éternel de tout puissant nzambe na bikamwa totiki bandeko nyonso tu na maboko na yo nzambe Yesu touche mitema na bango ba oyo bazali na kaya ténèbre nzambe touche mitema na bango balonga na kaya molili baya na kaya yo Yesu Masia pote yo ozali lumière yo ozali mwinda yawe touche mitema na bango na kombo na Yesu Masia tokoko bondela mpona tina bandeko nyonso tu oyo bazali komene vie ya désordre na bafamille na biso mpe bazali na banzela bazali tokoko bondela mpo na bango ete nzambe asunga bango bayoka liloba na nzambe batia liloba na nzambe en pratique bazwa vi na bango au sérieux balonga na bavi oyo ya distraction tokoko bondela mpo na bandeko ete balonga na vi ya distraction baya na kati na Yesu Masia bazwa vi na bango au sérieux tobondeli na kombo na Yesu Éternel de tout puissant totiki bandeko na biso na maboko na yo ya ba oh nanu bayebi yo te ba oh nanu bazali ko mener vie à désordre ba oh nanu bazali ko mener vie na bango na distraction nzambe to sengo toucher bango toucher mitema bandeko Yesu Masia toucher bango nzambe toucher motema ndeko na ngai toucher motema ndeko na ngai abongola motema yawe ya solo mikolo komi mabe yawe olozi koloba biso titi revient bientôt litomba nini ete ndeko na ngai atambola na distraction na sela mokili oyo Yesu Masia yo ozali capable yawe Bible lobi ete epai na yo oyo impossible ezalaka te epai bato bamoni impossible epai na yo komona ngo possible yawe touche motema ndeko na nga abongola motema ayamba yo Yesu Masia nde touche motema ndeko na nga ayamba yo haleluya ya solo ndeko na ngai tokeko bondela Psalm 34, c'est le bien. Les yeux de l'Éternel sont sur les justes et ses oreilles sont attentives à leur cri. Yango tokeko bona pona bandeko nyonso bazali kobela. Tokeko bondela pona bandeko o bazali kobela. Ya solo soki toyebi ete na bafamille na biso eza na bandeko bazali kobela. Ntango oyo totia bango na maboko na nzambe totanga bakombo na bango pote nzambe azali juste nzambe ayokaka libondeli ya juste na ntango oyo tozali kobondela toyebi ete Yesu Masia azali koyoka libondeli na biso tokokotika bandeko nyonso bazali kobela na maboko na nzambe tobondela nzambe akangola bango na maladie ya diabète na maladie ya tension na maladie ya cancer na maladie héréditaire ete ye azali capable il est le seul Dieu qui guérit. Yango tokeko tika bango na baboko na nzambe alelo ya tobondeli Éternel de tout puissant yawe tobeleli nzambe toyebi ete Seigneur makome lobi ete tu es le seul Dieu qui guérit c'est toi qui guéris nzambe na bikamo totiki bandeko nyonso bazali kobela na maboko na yo nzambe Yesu Masia kene kotouche bango yawe oyebi maladi na bango oyebi nini ezali kotungisa bango nzambe touche tobeleli touche nzambe mawa na yo ekita na ndeko na nga oyo azali kobela mawa na yo kita nzambe na bomboy yawe sunga ndeko na ngai ete abika yawe sunga tobeleli nzambe yo lobaki ete omema mikumba na biso na ngomba Golgotha epa yo lobaki tout est accompli nzambe kitisa mawa na yo yawe kene kobikisa na bafamille na ngai bikisa ndeko na ngai bikisa mama na ngai bikisa sœur na ngai bikisa ndeko na ngai oyo akangami na maladi yawe bikisa nzambe yawe kangola yawe kangola Yesu Masia bobele yo Yesu tozana elike ete yondo muto biki saka ya tobeleli nzambe okangola na kombo na Yesu haleluya Yesu ndeko nanga toke kotika bandeko nyonso bazali na maladie héréditaire na on na ba famille na biso ba on nyonso tu maladie kanga bango ba on nyonso bamelaka bakisi o docteur aloba ete vina yo mobimba o keneka komela bakisi kasi biso toyebi ete le vrai docteur ba docteur ezali Yesu Masia nzamba azali capable et pas yopi docteur aloba ke to komela bakisi pona vina biso mobimba nzamba azali capable ya kobongola yango ka alobi ete banane lo stopper bakisi bo stopper pe maladie
ekimi yango toke kotika bandeko nyonso tu oyo bazali na maladie incurable maladie héréditaire maladie nyonso tu oyo ezali ya mabe maladie nyonso ezali d'origine satanique toke kobelela nzambe te abikisa bandeko na biso epai bakutami na kombo na Yesu alleluya éternel de tout puissant tobeleli nzambe na bikamwa ete ndeko nyonso ezali kobela Yesu Masiya yo oyebi ye pote na mokana na Jérémie 29 lobi ete oyebaki biso po otiaki baprojet kitoko na bomoi na biso otia biso baprojet oyo ezali ya espérance baprojet ya paix eno baprojet ya malheur yawe na bikamwa na maladi nyonso tu oyo ezali komenase ndeko na nga na maladi nyonso tu oyo ezali komenase fai na nga yawe tosengi loboko na yo na nguya loboko na yo na nguya ekangola yawe bible lobi ete loboko na ezali mokuse te mpona kobikisa yawe kende kobikisa ndeko na nga umeli na maladi yawe kende kobikisa ndeko na nga azali kolela yawe bikisa yawe tobeleli mawa na yo Yesu tobeleli nzambe na bikamwa kitisa mawa na yo kitisa mawa na yo na ndeko na nga yawe na bikamwa kangola yo na maladi alleluya ya solo ndeko na ngai tokesu kobondela kotika ete bandeko na biso bazali na ba problème ya solo problème na ye umeli ezali kozwa solution te kasi biso toyebi ete mopesi na solution ezali nzambe na ba famille na biso ba problème mpe ezali toke kobondela ete nzambe azala au centre ba solution ba problème nzambe apesa na bandeko nyonso tu ya solo toza na mboka mopaya tobelela bandeko nyonso bazali na situation ya stabilité oyo ezali ya ba papier tobelela nzambe ete afungola ba porte ezali ya papier ya mikanda bazo ba séjour na bamboka tobelela ete bandeko nyonso oyo baza na baproblème oyo ezali komenase bango ete nzambe akangola tokokobela mpe na bandeko oyo baza na problème ya stérilité bazali koluka bana ete nzambe afongola mabota na bango po te alobi ete na eglize na ye na ndako na ye bikomba ekozala te tokobelela nzambe ete afongola mabota ya bandeko bazali koluka bana tokobelela nzambe ete apesa bandeko oyo bazali na situation irrégulière apesa bango mikanda tobeleli na kombo na Yesu alleluya Yesu éternel Dieu tout puissant yo oza nzambe malamu mon Dieu totiki situation frère na nga na maboko na yo totiki situation sœur na nga na maboko na yo Yesu Masiya oyebi problème na ye yawe na oyo bazali koluka bana yawe pesa bana na oyo bazali na koluka mikanda Yesu Masiya apesa mikanda ba oyo bazali na problème ya stabilité Yesu tia stabilité nzambe na bikamwa yo ndo nzambe oza nzambe yawe yo ndo mopesi na nyonso yango Yesu Masiya totaleli moto na mokili te totaleli yo nzambe po to yo ndo ozali kopesa kimia yo ndo ozali kopesa nyonso tu na bomoi na biso yango totaleli yo nzambe kende kosala ya kokamwa na bomoi ya bandeko na biso haleluya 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 ya solo ndeko na nga et Bible ezali koloba ya biso te en Christ il y a toujours de l'espérance tokokobonde ya jour po na bandeko nyonso oyo babungisi kondima na bango ya solo ba problème eumeli maladie ekoti na nzoto eumeli babungisi kondima balobi ete Yesu Masiya abandone biso mingi mpe tomoni ete bakomi kokota bandako ya banganga bakomi koluka basolution na bandako ya banganga kasi Bible elobi ete totia espoir epa na ye atako likambo na biso eumeli tokwesa kondima na biso te yango tokokobondela na bandeko nyonso likambo na bango eumeli batenir ferme bagarde confiance epa na Yesu Masiya votre Bible elobi ete Jésus-Christ n'abandonne point bakanisa te ke Yesu Masiya abandone bango tokobondela nzambe ete atouche mitema na bango ayokela bango mawa atako problème eumeli ete baperdre espoir te batia elika na Yesu Masiya tobonde na kombo na Yesu éternel 2% oza nzambe na bikamwa yawe tobeleli nzambe na bikamwa kotika situation ndeko na nga na maboko na yo yawe tika ete ndeko na ngai to garder espoir yawe atako situation eumeli atako maladie eumeli atako problème eumeli kasi yo telemaka moto asuka na bomoi na biso nzambe toyebi ete okosala na situation ndeko na nga okosala na situation bomoi na nga okosala na situation bafamille na biso Yesu Masiya tosabandone na maboko na yo to garder espoir yawe po toyebi ete espoir na biso eza na moto na mokili te moto na mokili akopesa solution te kasi toyebi ete solution kouta epai na yo Yesu
Yesu Masia pote Bible lobi ete ozali solution yango Nzambe tika ete opesa biso solution na maladie ndeko nango opesa guérison na problème ndeko nango opesa solution yawe na bikamwa tobeleli yo Nzambe pote oza Nzambe malamu yo boyaka moto te yawe tobeleli yo pote lobi ete toya lolenge biso tozali oko décharger ba fardeau na biso na butu na lelo Nzambe toyeko tika ba fardeau epai na yo na butu na lelo Nzambe toyeko tika mikumba epai na yo Yesu kaka yo muto décharger biso Nzambe kangola ndeko nanga na situation songolo kangola ndeko nanga na maladie songolo yawe ba maladie hypertension koti maladie AVC koti maladie diabète koti kasi toyebete Nzambe yo za Nzambe otele bakamoto suka oza le vrai guérisseur kangola biso Nzambe kangola ndeko na ngai kangola libota na ngai kangola libota na ngai yawe kangola biso Nzambe na bikamwa totambola na kobanga yo totambola na vie ya sainteté oh Yesu Masia yawe na bikamwa oza Nzambe haleluya Jésus haleluya obongwanite ya solo ndeko na ngai soki totana psaume 47:3 Bible ezali koloba na biso te il guérit ceux qui ont le cœur brisé il guérit ceux qui ont le cœur brisé et il pense leurs blessures yango ndeko na ngai na moment oyo toke kobondela eza na bandeko mingi bazali kolela eza na bandeko mingi bazali na pasi balobi ete nakosuka wapi likambo na ngai umeli ezali kozwa solution te bandeko mingi na moment oyo basuki kasi Bible lobi ete place maina moto esuki oya Yesu Masia ebandi yende mutu azali ko réparer mitema bato toke kobondela na moment oyo bandeko mingi bakutami na ba bad news basanga mabe na ba famille ete Nzambe tokobonde a fortifier mitema na bango tobondela Nzambe ete apesa bango makasi yende ezali ko réparer mitema na biso a réparer mitema nyonso tu oyo ezali brisé na moment oyo a réparer mitema nyonso ezali kolela na moment oyo a réparer mitema nyonso tu oyo ezali na pasi na maladie na ba bad news Nzambe apesa kimia Nzambe apesa kimia tobondeli na kombo na Yesu Masia haleluya Éternel Dieu tout puissant, totiki Nzambe na bikamwa, ndeko nyonso azali kolela na mwa o na maboko na yo, ndeko nyonso tu Nzambe, o azali na pasi na maboko na yo, ya solo ndeko talisi biso, yo ndo azali ko penser mitema, ozali ko penser ba blessure a mitema, yawe kene ko penser motema ndeko na ngai zoki, kene ko penser motema ndeko na ngai ezali kolela na moment oyo, kene ko penser motema ndeko na ngai Yesu Masia, oh Nzambe la bomoi, oh Jésus-Christ Nazareth, yawe to beleli yo Nzambe na bomoi enike na biso tena wa docteur te bobele yo Nzambe na bikamwa Yesu Jésus-Christ Nazareth kitisa bawana yo pensez mitema na biso fortifier biso na tango la pasi toza la makasi Nzambe ya fortifier biso Nzambe na bikamwa fortifier mitema na biso Jésus alléluia Seigneur alléluia ya solo ndeko na ngai Hébreux 13:8 lobi ete ezali koloba Jésus-Christ elle même aujourd'hui hier et éternellement ya solo le lenga biki saka na tango la kala le lenga ya makomete liko tali sabiso anaki ko biki sana tango la kala Yesu Masia a changé te abongwani te azali capable ya ko biki ça peut aller ko continuer ko biki sabiso kilo na moi na lelo na ba famille na biso na ba ndeko na biso azali ko sala ko kamo yango to ko bonde na ite il est le même ya change akate azali capable ya ko biki ta peu n'importe quel choc de maladie peu n'importe quelle difficulté to zanango il est le même, il ne change pas. Yango to ke ko bondela, abiki sabiso disusu, abiki sana ba problème, na ba pasi, atako likambo umeli, lokola biki saka, ndeko oya saka 38 ans, na piscine à Bethesda, azo capable ya ko biki sa, atako likambo umeli, to chese elike pai na ye, to père de condimate, il est là, il agit na bato ba lukaka ye, il agit na bato ba banga kaye, il agit na bato ba tosaka lobala ye Yesu Masia aza capable ya ko agir atako problème rumeli ceux qui makambo ezali ko marcher te ceux qui makambo ezali ko rumela to perdre espoir te azali ko tala ka ko ndima na biso ya solo to ko tenir ferme yango etende ko na ngai to bonde la ete Nzambe apesa biso makasi devant ma situation devant ma passe devant ma persécution to persévérer to lembater devant ko tola devant ko finga to persévérer to lembater devant maladie
devant situation songolo, to persévérer, to l'embater, to quoi ça condimate, to que comment la magicien te, to que comment la marabout te, marabout va apporter solution te, va apporter solution, car c'est après, va qu'on nous été, on bomamutu, va qu'on nous été, on salaboy, car si Yesu Masia, alors bien été, boye pas inanga, binono so vous avez problème, à quoi décharger, il y a un autre que comment de la été, peu n'importe quelle situation, il est le même, aujourd'hui et éternellement, à changer te, alléluia, alléluia Jésus, alléluia, alléluia Jésus, alléluia. Alléluia. Éternel de tout-puissant. Yesu Masia. Otali sibiso bongwanité. Li commande konange umeli. Yesu Masia. To tenir ferme. Atako persécution ko ya. Atako problème ko ya. Atako bako inabiso. Atako bako inabiso nzambe. Kasi ete. Non surtout ezali pona gloire na yo. Yesu Masia. To sepeli ete. Ba inabiso na sena mokili. Ba boya biso na sena mokili. Kasi yo boya kabiso te. Yo ko boya biso te Yesu Masia. Yango ete. Atako problème ume na sena moi. Atako ba mikakatele ko ya, atako tribulation yela sena moy. Yesu Masia sunga biso, to tenir ferme, to boya liloba na yo te, to boya liloba na yo te nzambe. Atako likambo umeli, to ebi te yo ko sala, to ebi ko to ko kata de likambo nande ko nanga, to ebi to ko pesa solution. Na komo na Yesu Masia. Alléluia. Ya so proverbe 4:20 le bi na biso te. Yesu Masia a dit qu'on promettre biso tous dans la bonne santé. Yesu Masia promettait biso tous dans la bonne santé. Atina biso tous dans la maladie. Atina biso tous dans la kolela te. Atina biso tous dans la problème te. Yongo toke ko bonde toke ko proclamer bonne santé na bomo ina biso, bonne santé na bomo ya bana na biso, bonne santé na bomo ya mibali na biso, bonne santé na ba famille na biso. Et to tambola toujours bonne santé, to tambola toujours dans la santé de fer. Faut ta bien te ko ta mi tout, to ko ta mi kila te, toke ko tika ba santé na biso, santé de ko na maboko na Nzambe, et to dans la santé de fer. Alléluia to bondeli. Éternel de tout-puissant, to tiki yawe na bomoy, santé de konanga na maboko na yo. Yawe na tiki santé mama na ngana maboko na yo. Na tiki santé abana na ngana maboko na yo. Na tiki santé mobali na ngana maboko na yo. Na tiki santé na ngamboko na maboko na Yesu Masia. Santé de konanga na maboko na yo. Ya solo Yesu Masia. Olobaki ete to kozala mutu, to kozala mokila te. Tika ete yawe partout to kozala yawe. To kozala ba victorieux. Partout to kozala Yesu Masia. Ete to kozala ba victorieux. Na nyoso to kozala yawe. Ezala béni Yahweh na bikamo poto ozali Nzambe. Alléluia Jésus, alléluia Jésus. Oza Nzambe okotika la Nzambe. Alléluia Jésus. Ya solo ndeko na ngai mokana na Luc 19 et le bon avis était voici je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et toute puissance de l'ennemi. Rien ne pourra nous nuire, rien ne pourra vous nuire, rien ne pourra vous nuire. Yango na moment otokene ko telemela ko anéantir ba piège nyonso to moyini, ba piège nyonso to ennemi. Oh ya tchena bo moyina biso, ba complot nyonso tout. Oh ba deli ko sala la vie na biso, peut-être progresser la vie spirituelle te. Ba complot nyonso moyini sata deli ko sala. Oh peut-être acha maladie, a semer maladie. Na bo moyina na biso, na bo ya bandeko na biso, na bo ya bana na biso. Et peut-être même ce pouvoir ya ko anéantir ba esprit nyonso tu démoniaque. Ya ko to ko anéantir, ko kata ba lien, to bonne na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu Masia, toke iko anéantir. Misala no sa moni satana, misala no so tuwa mabe, misala no so satanique, na bomo inangai, na bomo abana nangai, misala no so tuwa mabe. Oh Dieu va dire qu'on préparer, on a comploté, pour la tina libota nanga, na kaiko anéantir. Na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia. Nous sommes anéantis au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu. Alléluia. Nous sommes à Satan. Nous sommes moni Satan. Oh ya mabe. C'est moi si nous sommes moni Satan. Oh akoki ko yako planter. Nicolas libota langa. Nicolas la famille langa. Maladie nous sommes démoniaque. Maladie AVC. Il y a hypertension. Nous sommes à mabe. Il y a ma fièvre. Oh il y a ma diarrhée. Et que nous mosika. Na kombo na Yesu Christo. Na kombo na Yesu Christo. Au nom de Jésus-Christ. Moni mon nous sommes mabe. Oh nous sommes mabe. Dieu la akoki ko yako semer. Nicolas libota la biso. Toberania
bango ekene mosika na kombo na Yesu Masia. Alléluia, alléluia. Ya solo ndeko na ngai toke kotelemela eswi nyonso maloba nyonso oyo ya mabe oyo baloba likolo bomoi na biso maloba nyonso tu mabe baloba ete tokobonga te tokoprogrese te tokende kokata balie démoniaque nyonso ya maloba nyonso ya mabe balobaka na monde ya ténèbre likolo vi na biso likolo bana na biso ete baprogrese te tokende kokata balie na bango. Alléluia, tokati na kombo na Yesu. Au nom de Jésus-Christ, toke kokata balien démoniaque nyonso tu maloba nyonso mabe o balobaka likola famille na ngai likola bana na ngai likola ba famille na biso na bandeko na biso nyonso toke kokata balien satanique ezala néanti na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, pouvoir nyonso démoniaque ezala makoki te ezala pouvoir te likola sata bana na ngai likola bana na ngai na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo. Au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, na kombo na Yesu, nyota moini satana, ekweya, na kombo na Yesu, oh bazali ko comploter, ba ennemi abomo na biso, ba kweya na kombo na Yesu Masia, nyota bazali ko préparer, na monde à ténèbres, pour te ba kweya sa vie spirituelle na biso, le Seigneur ete ya wana bomo, okutana na bango, milimo nyota mabe, oyo koya ko déranger, libota na biso, santé na biso, ekwe na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus-Christ Nazareth, na kombo na Yesu, au nom de Jésus-Christ. Alléluia, alléluia. Ndeko na ngai, na moment où tokeni ko renverser, botel na bango nyonso tu, tokeni ko renverser botel nyonso, oh basalaki na monde des ténèbres, botel nyonso tu, oh bakangaki biso na monde des ténèbres, nyonso tu ya blocage, nyonso malédiction, nyonso sorcellerie na ba vie na biso, nyonso ezali envoûtement, nyonso ezali ba maladie démoniaque, donc on renverse botel na bango. Alléluia, tu renverse au nom de Jésus-Christ. Yahweh na bikamo, na keiko renverse botel démoniaque nyonso tu, oh basalaki, na keiko kata, ba lié na bango, ba radar na bango, kata na kuna biso, to keiko kata, na kombo na Yesu Christ, au nom de Jésus-Christ, pouvoir nyonso démoniaque, Nicolas famille na biso, ekweya, Nicolas famille ndekola ngai, ekweya na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Christo, na kombo na Yesu, nyonso bazali ko préparer na monde des ténèbres, pour te toi avancer te, to keiko bebisa, to keiko renverser botel na bango, na kombo na Yesu Masia, au nom de Jésus-Christ, na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Alléluia. Il y a solo de Konangai. Tu as qu'on pousse la vers fin de l'année. Vers fin de l'année, Jacamakamobele. Décembre, Jacamakamobele. Il y a un autre qu'on renversé. Ma projet, la banque de surtout. Oh, bah, qu'on soit dans le monde des ténèbres. Oh, bah, qu'on t'esprit de mort. Bah, qu'on tient ma maladie. Dans le monde des ténèbres. Donc, qu'on renversé. Pour te dire qu'on va faire fin de l'année. Donc, qu'on renversé. N'a comme moi, la Masia. Donc, qu'on renversé. Ma projet, la banque future. Oh, bah, qu'on préparer. Nicolas Bomo, il a biso. Nicolas Bomo, il a bandé qu'on a biso. Oh, c'est ma samabe, bakoyiko tia, toyiko pousse à la fin de l'année. Bah, c'est ma samabe, bakoyiko tia en décembre. Et quoi, la combo na Yesu Christ, na combo na Yesu Christ, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et quoi, la combo na Yesu, malobane samabe, oh, balobaki, et te toko progresser. Et quoi, la combo na Yesu Christ, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Malobane samabe, yamabe, na monde des ténèbres, na ba famille na biso. Et quoi, la combo na Yesu Christ. Na kombo na Yesu Christ, ekweya, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, na kombo na Yesu, ya solo de konangal, tokele ko bengana, minimo no so mabe, oh maladie, na ba famille na biso na, ko na fiti, minimo no so mabe, ekweya, ya ba maladie, tokele kata sur ba lien, soki ete na bandaku na biso, ete zana ba radar na bango, ba téléphone na ba tia, po te balande na ba évolution vie na biso, po te to progresser, tokele kata ba lien na bandaku na biso. Baradar na bango, ba téléphone na bango, donc le kokata ngo, na kombo na Yesu, alléluia, au nom de Jésus-Christ, to boneli, alléluia, Yesu Masia, donc le kokata, ba lien na bango, ce qui est na ndaku na biso, ba tia ba téléphone, baradar na bango, ete ba yo kaka, balande ba vie na biso, ya ona bikamo na butuna lelo, donc le kokata ba lien satanique na bango, donc le kokata ba lien téléphonique na bango, na kombo na Yesu Christ, et quoi ya, ezala néanti, au nom de Jésus-Christ, au nom de
la Fils, au nom de Jésus-Christ, pouvoir démoniaque nyonso, Nicolas Nandako Nangai, pouvoir démoniaque nyonso, na famille Esther Nangai, pouvoir démoniaque nyonso tout, na famille Afai Nangai, et quoi ya, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, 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 et quoi ya, et quoi ya, et quoi ya, et quoi ya, na combo na Yesu Christu, na combo na Yesu Christu, oh balabaki toko progresser te, oh non se bakela kotika wa combo na biso, na monde ténèbre, po ba sivia kavi na biso, et quoi na butu na lelo, na combo na Yesu Christu, na combo na Yesu Christu, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, et quoi na combo na Yesu, alléluia. Ndeko na ngai sikoto okele ko déclarer na ba prière na biso to salaka na famille na église na bandaku eza la missile prière na biso esengela za la missile na kaya ténèbres prière na biso za la missile na kaya diable prière na biso za missile kele ko détruire misala na bango no so mabe o ba zali ko bongisa et détruire misala na bango no so tout o ezali ya monde ténèbres prière na biso eza la missile tant no to sala prière to kele ko déclarer esengela za missile o kele ko bombarder ba tega bango to bonne na kombo na Yesu alléluia na kombo na Yesu Masia zambe na bikamo et prière na biso zambe et que ne ko détruire prière na biso zambe et la bombe atomique na kaya diable au nom de Jésus-Christ et que ne ko bombarder et que ne ko bombarder ba otena bango démoniaque et que ne ko bombarder misala na bango nyonso tout na kombo na Yesu Christ au nom puissant de Jésus-Christ au nom puissant de Jésus-Christ misala nyonso démoniaque et la bombarder na kombo na Yesu Christu, na kombo na Yesu Christu, na kombo na Yesu Christu, au nom puissant de Jésus. Misala noso satanique, misala ya monde butu, oya zalia bandota mabe, o noso zalia bandota mabe, na bomo inabiso, eke na mosika, na kombo na Yesu Christu, na kombo na Yesu Christu, na kombo na Yesu Christu, o noso zalia ba maladie, eke na mosika na ba famille, na kombo na Yesu Christu, na kombo na Yesu Christu, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ Nazareth. Misala na bango ezala renverser na kombo na Yesu bataille na bango ezala renverser prière na biso ezala missile et que ko bombarder et bombarder au nom de Jésus-Christ misala na bango et bombarder badie satanique nyonso na libota na biso misala na bango kwea na kombo na Yesu Christ au nom puissant de Jésus-Christ au nom puissant de Jésus-Christ au nom puissant de Jésus-Christ alléluia alléluia. Les salons de Kolangai, de Colossiens 2:15, il a dépouillé les dominations et les autorités, et les a livrés publiquement en spectacle, en triomphant d'être par la croix. Yango était au rebond de là, au rebond de Yesu Masia. Il a dépouillé par la domination. Il y a autorité non sur ma baie. Il y a ça memango, à bouka yango, à neutraliser, même ça la non sur Satan, à neutraliser maladie non sur dans son abisso, à neutraliser, bah oh ils allaient ma projet non sur diabolique, dans ma famille abisso, à neutraliser ma maladie héréditaire non surtout, à neutraliser maladie à diabète, à neutraliser hypertension, à neutraliser cancer, à neutraliser oh ils allaient ma maladie non surtout, bah diarrhée, bah de tête à neutraliser yango na komo na ngomba Golgotha et pas yobi ya triompha yango par la croix yango toke ko bondela toke ko déclarer toke ko déclarer toke ko déclarer toke ko déclarer ete nyonso tout toko sala bomo na biso et la triompher Satan azali na pouvoir mon côté na bomo na biso Satan azali na puissance mon côté ya ko semer grain na maladie Satan azali na puissance mon côté ya ko pousse na na ba famille na biso yango to ko déclarer na bomo ina biso et nyonso to ko sala et za la triompher nyonso to ko sala et za la triompher nyonso to ko sala to za la ba victorieux to tambola na mtu honte to za la mokila te yango to ko bondela na kombo na Yesu haleluya yawe na bikamo Yesu Masia yo triomphant nyonso sur le croix yawe na bikamo chika ete yawe na bomo ete Satan azala pouvoir te likona bomo ina biso na ba famille na biso na bana na biso yawe ete prière na biso ete la bombe atomique na bomo ya Satana na bomo ya diable na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu alléluia Jésus ndeko toke ko bondela ete prière na biso ete la bombe atomique devant Satan toke ko bondela prière na biso ete les sous ko exploser ba ete de ko exploser na misala na bango nyonso tout soki ete bakangaki et pas wapi bakanga ba maboke na bango
et pas il va chabiso na milangi et pas il va bakanga biso na milangi et pas il va bakanga ba chance ba ndeko na biso to ke ko bonne de prière na biso na minute ko et que ne ko exposer et la bombe atomique et que ne ko pasola ba milangi na bango noso et pas bakanga ba ndeko na biso faut te ba progresser te faut te ba avancer te faut te avancer dans ba projet na biso malamu te to ke ne ko exposer et que prière na biso et que ne ko exposer na kombo na Yesu haleluya Yesu Masia prière na biso et la bombe atomique et pas il va chande ko na molangi et pas yo bakanga ba chance na biso bombe atomique et que le ko exposer milangi na bango ba prier na biso et de la bombe atomique na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ Nazareth au nom de Jésus-Christ Nazareth au nom de Jésus-Christ Nazareth prier na biso Nzambe et de la bombe atomique na kaya diable na kombo na Yesu Christ au nom de Jésus alléluia ndeko nanga to ke ko bende la moto na Yesu Masia et que le ko consommer et bébisa misala na bango moto na Yesu Masia et que le ko bébisa et renverser sous botena et zikisa ba plan moni satana moto na Yesu et zikisa ba papier na bango ce que ba komaki ba dossier na bango et ce que ba komaki na ba projet na bango et mbula o to kolia mutu boy et mbula o to kopesa mutu maladi et mbula o mutu ba ko progresser te yango to ke ko bela moto na Nzambe et que le ko zikisa ba dossier na bango o ba memela na monde des ténèbres et que le ko zikisa ce que tu ba memela kombo na biso na monde des ténèbres tombele na moto na Nzambe et que le kozikisa bango et Nzambe acha confusion na kati na monde wana acha confusion na bombo na bango haleluya Yesu Masia tobele ni moto na yo Nzambe moto na yo Yesu Masia consumé misala no satana soki beba mema ba komba na biso na deuxième monde moto na yo edikisa ba papier na bango na kombo na Yesu Masia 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 moto edikisa misala diable au nom de Jésus-Christ Nazareth au nom de Jésus-Christ Nazareth les feux dévorants que les ko baby ça ba plan na bango na kombo na Yesu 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 haleluya ya solo ndeko na ngato ko bondela Totika lika soki a quelques mois tozo kota na décembre toke kotika ba mo etikali na maboko na Nzambe ete Yesu Masia abate la biso contre ba manigance nyoso tu o amoni satana akoki ko préparer na année 2017 oyo ete na reste ba mo etikali toke ko bedela ete Yesu Masia abate la biso toke ko bedela molimo mosantu abate la biso na quelques mois etikali Yesu Masia asunga biso alongola manigance nyoso tout satanique ko préparer na reste ba mo etikali tobele na kombo na Yesu Masia alléluia éternel Dieu tout puissant ya wana bikamwa qui a eu tobele liete kene ko longola Nzambe ba manigance nyoso satanique ko préparer na année 2017 oyo ko bana ya wana bomoi utato kota ki janvier 2017 kino na mama Yesu Masia ya kene ko longola ya kene ko kangola biso na ezali ya wana bomoi na projet nyoso satanique Yesu ete na ba mo etikali Nzambe toza na kimia toza na bonne santé Yesu toza na malamu Nzambe na bomoy yawe yo Nzambe na bikamo alléluia Jésus alléluia ya solo ndeko nanga tokotika bana na biso na maboko na Nzambe pour te proverbe 26 et le bien été c'est ton akita bana na biso njana na Nzambe pour te tango bakokola baba basa détourner te tokotika bana na biso na maboko na Nzambe ete Nzambe abate ya bana na biso tota la technologie ndenge ezali ko avancer ete totika bana na biso na maboko na Nzambe kokola na bango tolakisa bana na biso nzela na Nzambe bana na biso sengeli bakola na langue Jésus Christ banda kokola na sena moi Bible ezali kotete Yesu Masia banda kokola na sagesse pe na stature ete sengeli bana na biso tolakisa bana nzela Nzambe pote tango bazali kokola bana na biso basa détourner te yako tokotika bana Nzambe bana na biso na boko na Nzambe abate la bango na nzela ba classe na baninga no bazali kokuta na acha bango na connexion bani baninga malamu baninga ba ebili lo bana Nzambe alo atini ka bango musika na bandeko baninga no ba ebili lo bate ete Nzambe épargner bango acha bango na connexion malamu épargner bana na biso na kokola na bango bana na biso ba ebanzela na Nzambe bana na biso babunga nzela te yango tokotika bana na biso nyonso na maboko na Nzambe pe kotika bana nyonso bazali kobela na bopito Nzambe yokela bango mawa tobele na kombo na Yesu éternel Dieu tout puissant de des armées totiki bana na biso na maboko na Nzambe kangola bango Yesu Masia bana na
na biso bakola lolenge ozali kokola na se na moi oyo bana na biso balanda yo nzambe balanda liloba na yo balanda yo na se na moi oyo bazala bato oyo bakotambola na crainte de yo bazala bato oyo bakobanga na vie ya sainteté nzambe na bikamo épargne bana na biso na mipepe oyo ezali ya mabe épargne bana na biso na connexion oyo ezali ya bato ya mabe épargne bana na biso nzambe na bikamo yo oza nzambe malamu Yesu Masia yo oza nzambe yo nde mobateli na solo Yesu Masia yo nde ozali kobatela biso na matiti na mobesu yawe batela bana na biso batela biso nzambe alleluya toke kotika mpe mabota na biso na maboko na nzambe bana na biso mibali na biso baprojet na biso ete nzambe abatela baprojet na biso ete nyonso tokosala ezala na progrès nyonso tokosala ezala beni na kombo na Yesu tobondeli eyawe na bikamo totiki nzambe na bikamo mabota na biso na maboko na ba projet na biso na maboko na yo nzambe nyonso tokosala pambwama nzambe nyonso tokosima na maboko na biso ezala beni totambola na kobanga yo nzambe mabota na biso eyeba yo totya yo na première position nzambe tolinga yo Yesu Masia tokota na présence na yo ndeko na nga kota na présence na yo ndeko na nga alinga yo tyaposa liloba ya koyoka liloba na mabota na biso yayo na bombo isunga biso ya solo na makasi na biso tokokoka te kasi na molimo mosantu na lisunga molimo mosantu yawe tokokoka nzambe sunga biso na kombo na Yesu Masia alleluya Jésus ya solo ete 2 Thessaloniciens 3:3 le Seigneur est fidèle, il vous affermira et il vous persévérera du malin. Et il vous préservera du malin. Donc, rebond dans un a préservé biso. Et nzambe abatela mabota na biso. Et nzambe akangola biso. A préservé biso na bataki nyonso to monisata le koya. Et nzambe a préservé biso contre bataki nyonso monisata na mabota na biso. Na bandeko na biso na banzela tozali kotambola ete nzambe a préservé biso tobone na kombo na Yesu éternel Dieu tout puissant oza nzambe na bikamo Yesu Masia otalisi biso ete okopréservé biso contre tout le danger Yesu Masia tika ete partout tokotambola na banzela tokokende yawe tika ete totambola na elongo molimo mosantu abatela biso makila na Yesu Masia e sanctifié bomo ina biso yawe pa nyonso tokotambola nzambe molimo mosantu abatela biso nzambe na bikamo molimo kote aza na pouvoir ya kotoucher âme na biso moyini moko te aza na pouvoir ya kotoucher santé na biso moyini moko te aza na pouvoir ya kosimba oyo ezali bomoi na biso nzambe mpo toyebi ete tosimbami na yo toyebi ete tosimbami na yo Yesu Masia et avec toi nous ferons des exploits et avec toi nous ferons des exploits nzambe yango ete Yesu Masia bomoi na biso totika yango na maboko na yo tambwisa biso lolenge olingi tambwisa biso lolenge olingi nzambe na bikamwa tambwisa biso yawe na bomoi na na moi oyo Yesu totambola na yo elongo na se na moi oyo Yesu tolinga liloba na yo oh Yesu Masia tambwisa biso yawe na bikamwa haleluya Jésus haleluya haleluya Jésus haleluya haleluya Bible la biete moto azali kotambola na nzambe azali sous l'abri de teo yango tokobonde la ete Yesu Masia abomba biso Jésus Christ abomba biso abomba biso po tozabana na ye tozali le fils d'Abraham abomba biso po a reposer biso na ba vrai pâturage totambola sous sa puissance totambusa bomoi na biso lelenge biso tolingi te kasi totambusa yango na puissance ya Yesu Masia yango tobondeli na kombo na Yesu haleluya Jésus éternel Dieu tout puissant oza nzambe malamu yawe tolingi ete totambusa bomoi na biso lolenge biso moko te nzambe tambusa biso na selo bomoi na lolenge yo olingi yo tambolaki na se na moi oyo yawe otosaki oyo ezali volonté ya papa na yo Yesu tika ete na se na moi oyo biso betolanda oyo ezali etamboli na yo na se na moi oyo yawe totambola na vie à crainte de Dieu totambola na vie à sainteté totambola na vie à soumission totambola na vie à la parole totambola la parole de Dieu en pratique totambola la parole na yo Yesu Masia oh Jésus alléluia Jésus oh samalamu Jésus oh samalamu Jésus alléluia Seigneur alléluia Jésus tobonde la été grâce pe faveur na ye et accompagner biso du jour au jour grâce ezala na biso et accompagner mabota na biso et accompagner
bomo ina biso et accompagner bande konyo so to zaki na banga ligne na ba auto zaki na banga ligne te grâce na ye pe ba faveur et accompagner biso to bonne na kombo na Yesu alléluia éternel de tout puissant to bonne ni ya na bikama grâce na Yesu pe faveur na yo et accompagner biso du jour au jour to tambola ya na bomo na sena moi oyo na kobanga yo na kombo na Yesu Masia alléluia ya solo ndeko na ngai to komi na suka oyo ezali ya prière na biso to komi na suka ete mokana na Jean 14 13 mokana na Jean 14 13 du kuna na 17 et le bina biso ete et tout ce que vous demanderez en mon nom je le ferai afin que le Père soit glorifié en Fils. To kopesa nzambe merci to connaître la ye pour que on ne se sengi na nzela ya bakaketa prière oyo tozala na kondima ete tozwi yango ete bandeko bazala problème ya stérilité tozala kondima ete bazwi bana bandeko oyo bazalaki na maladie tozala na kondima ete bazwi guérison bandeko oyo bazalaki na baproblème tozala na kondima ete bazwi solution yango topesi nzambe merci tokumisi lisusu na ta oyo kitoko adisponible mpo na bomoi na biso aleluya topesi yo merci nzambe na bikamwa tokumisi yo nzambe merci mpo na ta oyo disposaki merci mpo toyoki bareketi na biso merci ete mpo tozwi eyano yawe bibelo bi ete atako nanu tozwi te mais toza na kondima ete tozwi nzambe toyebi ete yawe oexauce prière na biso topesi yo merci mpo toza nzambe na kombo na Yesu éternel de tout puissant nzambe na bikamwa topesi yo merci na temps oyo tolekisi na nzela na ndeko na ngai Yesu Masia merci mpo te yawe na nzela na prière oyo yawe osali ya kokamwa merci mpo na exhortation oyo otiaki na nzela mwana na biso tega nzambe epesa lisusu ya mingi mpo mbala nsima nzambe ayebesu na koexhorte biso topesi yo merci mpo toyoki kolela na biso na nzela na prière na basujet de prière oyo tindi oyo totindi toza na kondima ete tozwi réponse zwa lokumu Yesu Masia totiki bandeko na biso oyo nanu bayebi ete Yesu babongola motema tushe mitema na bango mpo babongola motema oza malamu okotikala nzambe aleluya amen ya solo ndeko na nga tozala kondima tokomi na suka oyo ezalaki ya rekata lelo tobaki ete ezali toga tosala kaka sujet de prière topesi nzambe merci yango ete soki eza na esika kobondela te toinvite yo oyo kosangana na biso kuna pa oyo tozali kokutana na Blanchestar toza na basalo bazali koteya liloba na nzambe mpe tofungoli oyo ezali centre na biso ya prière ndeko na nga chaque jeudi de 18 à 20h tozali kosangana na Balbigen mpe chaque vendredi tozali na Navan yo ndeko kuta na Balbigen yo ndeko kuta na Skeri yo ndeko kutani partout yaka kosangana na biso ezali mpona lokumu na nzambe aleluya Jésus toyoka lolembo oyo nana kokende na lola namasi ya mobikisi lokoleli ya kendeki nakokende nanga na lola nana kokende na lola namasi ya mobikisi lokoleli ya kendeki nakokende nanga na nalingi bino na bolingo na nzambe tokutani lende ko